Yaya, na ebite soki il faudra tobanda kolanda kaka makambo ba coutume. Il y a l'évolution, nous devons abolir makambo soupe ya coutume oeleka. Et puis koyambaka yambaka batu na ndako moko, il faut faire très attention. Batu bautaka village baye bazalaka na mentalité moko boye. Salaka attention. Yango monaka bato ebele balingaka te ko exposer bana oyo ya bango. Na miso ya bato. Na sengi na bandeko nyonso ya bandundu, précisément bayandi boya. Boya bayandi boya bozo bakiti bovanda po lisolo oyo ezali mukuse mepesi ngai mutu koswa ya kosakana te. Yaya noko abaluki mutu rouge oyo bomuntu ti na miniature wana. Akei koswa kichuli na ye na États-Unis na Dallas na tondolo. Mwana mwasi na miniti oyo azali na koma na hôpital. Comment muselekete awe koswa mutu na tondolo ndenge nini? Donc awulungwe na Kinshasa akende États-Unis koswa mutu na tondolo. Ya makamso le kala mokili ola esaka chaque fois. Soki to beteli yo ozo kantsela lokola maseki kaka soki comme la famille na bino nde on comprendre que des fois nous vivons dans un monde où il y a plusieurs mondes. Et solo ya somo ya pasi pe mao. Bande ko boko tabo ya koyoka lisolo oyo. Epesi ngai pasi ya kosakana te. Mbote na bino bandeko balandi ya radio lokoye télévision bisika nyonso to bozwami. Merci na confiance na fidélité oyo bozali ko continuer kopesa programme oyo radio lokole masolo epai wapi chaque fois tokutanaka kosolola makambo oyo ezali koleka na communauté na biso africaine. Nalobaka yango chaque fois mingi bandeko oyo bayokaka lingala. Kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek okipe le sous kolanda biso na page na biso ya TikTok. Page ya TikTok oyo komi na ba dépravation à mœurs moko na décret ya kosakana te. Nous aurons toute une émission sur ça, je crois, dans les heures qui suivent. Est-ce que il faudra si ka beba kanga TikTok na Congo to ngeni ata bakangi TikTok na Congo. Mais bandeko ba osala ba dégâts mingi baza na Congo te mingi ba immigré en fait ba mouvé ba longo na Kinshasa ba kei bongo na mikili ya poto ba insanité TikTok to basala ki yango ezala ki esika oyo bato benga bato ba influenceur pour la collation bato ko véhiculer information le plus vite que possible. Mais bato comme ko ça yango na ndenge ya mabe dépravation de mœurs c'est comme kuna ça tire de partout. Est-ce qu'il faudra arrêter TikTok? Il faudra fermer TikTok dans le pays tourner ba pays belé bakangaki de TikTok. Il y a un temps na Gabon et consort. Mais est-ce que et pas la biso na République démocratique du Congo ko simba te qu'est-ce qu'il faut faire pour contrôler armée numérique? On a ba nani nde ba do vilipande makaba ba nani nde ba ocha poste makaba. Nous allons revenir sur ça na émission oyo tokosala dans les séries qui suivent. Peut-être que nous allons recevoir les patriarches Siakouja akozala makambo ya koloba en ce qui concerne makambo au TikTok. Mais pour l'instant na TikTok nous avons révolutionné makambo na TikTok oya biso. Là nous diffusons l'information, nous vous informons en 5 minutes. Des fois ba live il y a dépravation de mœurs mais plutôt il y a qu'on recadrer si kama bezali et tous on s'annonce na normal. Ceux qui parlent de sota la biso ba ki yango awa yeba bongo na ko s'abonner. Ceux qui s'abonner pour sanate ko fina cloche ya notification. Il y a partager les solo partager yango peut-être le sungande komoko boy peut-être yo les solo alelo intéressé au temps yo au partager yango et ko sungande komoko songolo isika moko pakala. D'ailleurs mikolo no so degré Mali les en Afrique du Sud awa kondimate. D'ailleurs ba neige ko yaki na Johannesburg kuna bomona ki yango donc sombre. On essaye de bien se couvrir pour et la santé n'a pas de prix. Comprendre? Et cela ne nous empêche pas non plus de rencontrer la bino kosolo la ndenge to mesana. Il y a makambo ya ba coutume ezali kopé sa passi sur tous les plans. Oui, bato ebele ba yeba auto coutume za kindoki te mais coutume za la kanango bato ebele ba ko profiter na sima ya coutume pour basala kamabe.
lisolo o na bengi bandeko nyonso tu ya bayanzi boya. Est-ce que bayanzi bazali awa? Bazali bayanzi ya catégorie nini? Bayanzi ya Kikior na bayanzi ya Nkar. Mazili mazili nga mupale ya yemema, peya mbeya mazili mazili nga mupale ya yemema. Bakare baba bimala ebola babe bibali male kelenzimi yemema, peya mbeya mazili mazili nga mupale ya yemema. Eyome otame o mame bayanzi boya. Lokola ba coutume nyonso tu ezalaka na ba spécialité nango. Adekola biso ya Kasai spécialité nango ezalaka nini? Abengaka yango ni bandeko ya Kasai bazalaka na nini? Soki mwasi adekone epa ya mobali mosusu benga yango chibao. Donc batu na batu basa na appellation na bango. Mwasi ya libala ko bima te. Cela ne veut pas dire que ça ka pa bandeko ya baluba, mais bandeko so basa nango. Spécialité ya bandeko na biso bayanzi bango basalaka na kichulu. Kichulu ezalaka ndenge nini? Kichulu ezali doki noko akoki kobala mwana ya grand-sœur na ye to mwana ya ndeko na ye. Na tomona ka yango pipa baluba ya moko mona ya azaki na mwasi na ye abokoli mwana leki na na ndako akoli ya akufi muleki wana akomi mwasi akomi mobali ya. Donc tout une litanie, tout un chapelet ya ba makambo oya ba mabe ba coutume nyonso tu ezalaka na ngombe lisolo to kobeta awa ezali lisolo ya bayanzi. Jeune fille azalaki na Kinshasa azokokola. Bazalaki bango nyonso to intérêt na bandundu kaka nde ezalaka ba mouve baye babotaki bango 5. Bango presque nyonso baya na Kinshasa etikalaki leki na bango moko ya mobali il séjournait encore à Bandundu. Yana bango ya mwasi abengisi leki na bango no aya koluka vie na Kinshasa. Tango azwi diplôme d'état na niveau ya Bandundu, yana bango ya mwasi abengisi aye na Kinshasa. Bazo kovanda na commune ya Lemba. Talaka mtalunge Bandundu aye mbala mona commune ya Lemba. Oh, yana bango wana asi abalaki déjà abota bana na ye 4. Na 4 wana bazana 2 filles, 2 garçons. Bavandaka eko salake mwana na ye ya mwasi ya mibale abande kotanga na IEC. Tanga otanga na IEC yaya nzamba sali ye grâce tango asisaki na IEC akutelaki na mobali moko boye jika kaka nde batambolaka bajika utaki poto na utaki États-Unis na Dallas ayaki asepeli na mwana oyo asepeli ne bayokani et par après jika zongaki na ye poto batikalaki en communication basolaka ti baparents bayekoyeba no mwana bango ya mwasi azalaka na fiancé na ye na États-Unis na Dallas de temps en temps tinda oya kotinda wana. Entre-temps, oncle tango ayaki. Oncle, voilà, ben vous remarquez encore après. Mais oncle, bah, on a serré mingi na mwana ya na bango ya mwasi wana. Okomona oncle soit accueilli à l'autre na campus. Lovanium. Inikin. So quoi accueilli à mon temps akoya, omona ayela ka mingi, omona koya na ba malala, akoya na bloko, apesa ka mingi mwana wana ya mwasi ya mwana. Ah, manias na ili loko zwa oyo na ili loko mo saka zuma mbongo apesaka nyeso wa mbongo nyeso wana yebaka te mboko obona wesen yo zaka kitoko moi si pena kitoko zaka moi si kitoko asala ka yeba compliment moko boye ya yebaka te azwa ngo ka normal ayesaka pe mama te consommer ke ayesa yebo lingi abasika ko lelo ko te et ko sala ke fiancé na ye ozalaka na États-Unis na Dallas bayokani na mwasi na yabi ndenge ezali awa naza pena na moyen te mbongo naza nango ce qu'on peut faire olela tinda mbongo ya libala na kotinda ka mwa muke bakangi lupango mbongo etikali nasala ba démarche
Comme ça, yo oya nanu awa na États-Unis, soki okomi na États-Unis, to bando bunda ensemble, to tinda mbongo ya libala. Jeune fille pe asoli na ma parents na ye, ma parents ba moni yango ba beta bino, ça va, y a pas de souci. To ko sa nde mwana. Atinda ba famille na ye ba ya, ba ye ba bango, ba pesi moi quelque chose car ane la doki ba kanga lupango nde balobaka. Jo ba yo kanga lupango, noko anoza d'accord te. Noko oza d'accord tabit. Oh, bango kanga lupango ndenge ni libala, ba pesa ka nde sombongo mbala moko oh libala, ba kanga lupango ndenge wana mwana kende. Mwana kende tina mikili ampoto kuna sikoyo ba otinda mbongo sima te ngana kodinga makambo wana te. Soki balingi libala, il faut basisa mbongo so noko abandai ko se poser na ndenge ya kosakana te. Boyebi yango epai ya bato bandundu surtout bayandi noko azakana pouvoir kosakana te. Et par après, les papas s'étaient imposés. Après tout, c'est ma fille, ce n'est pas votre fille. Azanies na yo consomme, c'est ma fille. Parce que c'est décidé aller maman, siko, grande sœur, il y a oncle, a essayé de convaincre Ndekonaye, Ndekonaye qu'on dit quand même, moi na akinde. Moi na akinde. Moi na pas qui, akendaki, et c'est là qui na janvier 2026 au Ndekonaye koma qui na Dallas, jeune fille koma qui na Dallas. Et banda batikala, oncle a koma ka na ba regret. Voilà après ton makambo yeko bima. Donc ali kamwe soki moi sinanga zalaki awa. Moi sinanga zalaki awa. Moi na malamu doki. Batu ba okanza lokola azo ba moi sinanga ina ndenge ya respect ndenge ya luzitu nde ba kongo ba lobaka. Kino ya bana kusunga ngai moi soki na azola blaka tama fufu avant na kende cours soki na za mo no ba na téléphone to solo a consoler ngai moi c'est un appel à venir aux États-Unis. Bandekone musuba oseka ya ba pa oseka ba osona ndenge mo ya aventurier. Mais ça ka chaque fois ça la ka attention. Bato mususu makambo o balobaka na vie ezalaka ya solo. Tanga balobaka soki mutameli masanga. Azoloba bakola kwiti. Eza kwiti te makambo wana akanaka yango aluka occasion o ya lobela yo. Des fois, quand les gens parlent, mutaoloba, l'andela no maloba o mutaoloba, soubassement na ngwe kosani. Et il y a pendant le barrage on ne prenait pas ça en considération. Bref, bakay les États-Unis. Ndeko comme les États-Unis, comme les États-Unis, comme en janvier, et comme ça en mars, a comme qui ba mon en retard. A comme qui en retard. Tant comme en retard, avec maman na moya, des fois ce que comme en retard, ko lobakate. Bomba retard na yo peut-être peu soka oboti nde ba fa ba we ba no muto aboti yo na retard on ne sait pas le cœur de l'homme et ça sanduko yebite makambu ne ko bela yo quand tu parles ton de mais moi na aux États-Unis c'est que ba na comme na retard et ko ça que après retard wana tant que ça ki mois de mars avril la mai quand comme 3 mois ça retard wana ebimi. Abengi maman, talaboye, quand le fungwami, en tout cas je ne comprends pas un consort. Banda kol wane bimaki, tout ça chika na mois d'août. Tant que quand le fungwamaki, bazaki sous en bon terme te na mobile na. Mobile akoma soka uti musala aye azoganga ganga soka uti osomona bazoyo kana vraiment li sous-souté na mobile na. Mobile akoma être na niveau loba mais o ezala ki erreur ngana sala ki erreur ndenge na bengisa kiyo. Ce que je te croyais être ezandengo zalité. Ezandengo zalité. Donc toute une litanie a problème aux jeunes filles comment ils subir na niveau ya États-Unis à Dallas. Il y a eu un jour, moi na bango ya mukie ya suka, leki na bango ya suka, on kata suka oncle na yaki parce que oncle losa moi amati inikin moi ekozonga. Oncle zaki libanda atindi mwana na bango ya mukie ata na saki na ye ayela yeso ki pe late, soki loko ne sait pas. Moi, je suis fungoli saki.
ya oncle esika fungulaki avec ko checker poche amoni photo ya yana bango. Photo ya yana bango na kati ya saki. Na kati ya saki ya oncle. Oh. Azui photo wana aye Alexis mama tana moni photo ya yaya na kati ya saki ya oncle. Et ko sala nini awa. Bon, ça na normal. Mama tala abi peut-être yem ta pesa ki nga voisin peut-être neti azayi oncle na ye on ne sait pas par quel mais azui yango azui pe photo wana mama azui yango atena donc ba kipa ngo te atena yera ndako ndenge y a pas de souci. Tant que au koma kaka toi na mois d'août na mois de juillet. Imaginez relation na mango komaki mobali ya koma yesu ko linga ko sentir yete. Ata bazoki de fête mobala abina o se donc mobali azo sentir lokola répugnance azo sentir sur moi sina été. Na mois de juillet awa mobala kendaki musala. Mwasi azolamba na cuisine États-Unis de convention. Ya na kati ya ndako na États-Unis mwasi amona mutu rouge muselekete ya mutu rouge. Aotambona ndako auti kuna vitesse azoya tango gangi muselekete wana ye alungu na mire apumbwele ne lamba tanga pumbwele de lamba a sauté ko kwa kwe muselekete wana ye ataki robe akoti ye na kati ya robe ashuye na tondolo. Quelle horreur! Histoire vraie aux États-Unis. Tango ashuye na tondolo soki pa kota ki na tondolo soki pa ashuye ki na tondolo on ne sait pas. Ndeko wana kao pasi. Heureusement tango bunda la pasi wana azwaki téléphone abengi ba pompier baye tango baye babunda pasi wana il a essayé d'expliquer que muselekete ya mutu rouge apumbolenga akotingai ayoki lokola soka swingai na tondolo bakene na emergency. Babiki batala bamona infection ya makasi ya kosakana te. Infection ya makasi ya kosakana te. Tant mbali na ye ba expliquer mbali ce qui s'est passé. Ce qui s'est passé. Et rendre route au miwe moya lobezate. Ba médecin ba soigner allez mobile n'était obligé ya kubenga para bango na Kinshasa. Tango abengi para bango a expliquer maman bango tel que je vous ai expliqué. Maman bango abi qu'est-ce qui se passe makambo est normal t'es spirituel. C'est ainsi que hier l'air papa. Papa na bango abi ça c'est quoi ça? Moi je suis Luba puis nous moza batu ya bandundu. Na éviter pour ani mibale mingi ya ba Luba na ko bala basi ya batabandundu. Ah mais je ne peux pas laisser comme ça c'est ma fille. Papa akenda inde akenda kuluka. Ba yebisa papa omoni museleke to monaki wana ezalaki oncle na bango. Benga mama na bango aya avant to makambo soto. C'est ainsi que papa akenda joa mama aya na ye ba expliquer e boye. Museleke to moni wana eza oncle na ye mutu. Azaki na jalousie. Ye a kontaki abala fi wana mwana na kasi na ye kometaki tchulu na ye. Asepelaka na ye makasi alingaka bala ye mais bino bozwi bobalisi epai ya moto mosusu. Yango wana ozomona ba mésentente nyonso ezalaki entre ye na mobali na ye wana. Akanisa ye lokola bozongisa ye te il a préféré venir lui-même. Lokola mobali abalaki ye mpona bota te yango ayaki assuye na esika wana. Po abebisa bomoi na ye a rendre ye stérile. Mobala benga na ye soka zongi na Kinshasa po ye azwa ye po alingaka ye makasi alingi ye moko abala kichulu na ye. Eza boye papa na bango très fâché tanga zongi ba benga oncle na téléphone peut-être oncle na campus ese akita ye tango ye ba expliquer yo relation nous akana mona mwana vous savez relation ça azaka juste na ngabi jamais.
papa gangeli soki bino boza bayandi bato ya bandundu makambo na bino ya kichulu awa te. Moi je suis Luba, comment se permettre au salama bepa moi na ngai? Il n'y a pas à discuter. Toi tu t'es transformé. Muturu joa avec les États-Unis na Dallas que soit moi na ngai na Tondolo na intention nini? Oncle n'a pas voulu expliquer. Pression tellement les cas qui oncle est kondima. Ah oui, c'est moi qui ai fait ça parce que ngai na se plaque la kichulu moi na kichulu na ngai na se plaque na makasi. C'est parce que makasi a une éducation malamu. Moi j'ai voulu l'épouser mais bino bozu moi sinanga bokimi sikuna papa aussi kichulu la bino na bandundu mwana o azamu ta bandundu te mwana oyo azali mulu. Pourquoi tu as fait tout ça? Ote mais ata bongo te comme ça mbongo alibala no comme taliaka bino bozo mbongo alibala bopesa ngata RNT lo ko tapi mwana ona batini mbongo alibala te. Tu as été témoin makambo sama ba kotinda mais pourquoi tu as fait ça? Na lingi da yo kasusu makambo wana te. Soki na oki makambo wana ngala ko bomona munduki. Papa tika indi ma pression. C'est ainsi que oncle so pas que c'est ça qui ce qui pendi ni non abino eloko moko ko sinima te. Et ko sala ke fi wana abimi na hôpital. Asa convalescente. Ay papa fisto bo betali solo oyo pona ko pende batu makambo ba kichulu oyo. Makambo so ba coutume ezaka atito landa ba coutume à la lettre. La jeune fille allait partir pour le makambo ba kichulu. Tala lisolo ya mukuse autre bombela kiyo na deuxième session na biso ya mkwalelo yango. Mais on vous revient tout à l'heure là pour la troisième session na biso et puis ya kosolola makambo mo soso. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. On s'arrête ici. Partagez monsieur Oza mukuse mais ekosunga bandeko ebele. Chap chap et tchara.